ese ngomingi ya kozana bino banson bayi bolanda kabongo manaka etando 50 manaka na biso to timola wa pepa imolelo to koleka bongo ko timola mambi matali politique ya Congo démocratique na eleko to zali na yango lolingi kani e koleka bongo ko tambola boyebi ete sengeli bongo penza mapona mima e kabongo ko salema awa o Congo démocratique na mobuko to mibale na tukumbela misato kwa motema kibongo na buku likonzi ya mibeko ya ekolo kasi mwanungu mosi bongo penza ko jwa matope bozangi boyokanyo kati ya bai politique bai bakoki bongo penza ko tia mobeko mo koki bongo ko talisa ete maponami maleka bongo ko salema penza lokola motema kibongo yenge bene na buku likonzi ya mibeko ya ekolo Congo démocratique nte molelo to ko solo yango mambi mai elongola moko ya bai politique bai balika bongo kolandela makama maike kasi azali bongo kati ya lisanga CDR ya moya ntoma ya kolandela kama mambi matali mombongo ya kati ya ekolo Jean-Lucien Mbusa nde na boye to ya mbibi bongo pona bino mwamboka jeudi bolangando azali bongo penza moko ya bai lisanga ya CDR ya mwamboka Jean-Lucien Mbusa mwamboka na pisho mbote mbote ndeko na tonjo botondi ya kondima na mbela na biso boye batemolelo tozali penza na mambi mayema koleka bongo kotambola to kati ya ekolo Congo démocratique na politique ya biso nini penza oyo koki bongo kotalisa na bokutani ya mwamboka Martin Fayulu Madidi elongo na matata pona mapomo ya silibongo penza kotalisa ete ya koleka bongo kotalisa elongo yo o maponami ya mobuko to mibale na tukumbela misato kati ya lisanga ye LGD o esaki bongo penza ko bima o mikolo mileki. Non, ya liboso to pesi yo merci pour l'invitation télé 50 ya mibale to lingi ko pesa ba kongolo nyonso bazolanda biso puis ko yebisa bango ke mwana mboka président national au hasard de l'autorité morale et parti Nabiso, courant démocrate rénovateur, au lelo hasard ministre et commerce extérieur. Après si ba congolais sont boté et puis à lingi koyebi sabango ke bitumba oya banda qui depuis opposition tilelo azo continuer na bitumba wana jusqu'à ce que projet de société Nabiso est à la mise en œuvre jusqu'à ce que ba congolais moko na moko place azali ameka ko trouver solution na ba problème na ye na kati ya gouvernement wa azali ko senga ke a participer makasi abunda makasi ndenge aza ko bunda ndenge mokonzi mboka ye moko abenga ki ye excellent ministre na kati ya gouvernement ya ba warrior apesi bino mbote ya lobo continuer ko pesa confiance ndenge bo mesani pona kozonga na mutuna na yo pona biso tomoni yango eza non événement pourquoi isa ba congolais ba kutani mwana mboka Matata Ponyo akei kokutana na mwana mboka Martin Fayulu c'est un événement pour nous eza ba congolais mibale bakutani bana masolo na bango ya kobeta omonite ke politique eza buzoba po mbate Matata Ponyo azaki bongo ngambo ya tata mokonjo akala Joseph Kabila Kabonge tango wana simba ki penza ngondi ya bokambi lokola ntome ya mboya Congo démocratique bazalaki na mwa nungu na boyokani te na ba bai lisanga la muka obazaki bongo ba opposition na tango wana singa moye bokutani ya bango nini o penzela kisi na politique non pona biso yango to bengi yango non événement bango moko ba yebelo ko bakutani biso toza focaliser na ndenge nini to bunda lelo toza na gouvernement to trouver ba solution ndenge toza déjà ko trouver pona ba problème ya ba congolais tozo noter que ba deux congolais bakutani po ba échanger si ba question na bango ils ont peut-être agenda na bango ba sololi biso to yebi yango te. Nous espérons que ceux qui sont là qui présent peut-être on allait koloba quelque chose par rapport à kokutana na bango mais pour na biso ça non événement tout le monde que ba congolais mi balé bakutani eza pendenge to zo mona keno na koko ya lelo na kutani na yo to sololi na kena kutani na Jean-Pierre to sololi na kutani na Philippe to sololi na kutani na Lick to sololi na kutani na Cédric to sololi et donc pour na biso courant des démocrates rénovateurs kokutana wana eza non événement ba congolais balé bakutani ba beti masolo na bango sika ondimisa miete Martin Fayulu Madidi bazali penza na boyokani te na Adolphe Muzitu pamba te bokutani ya Martin Fayulu Madidi nelongo na Matata Ponyo sengelaki Muzitu pe azala wana kasi tomoni Fayulu azalaki yemoko pe basolaki kaka na Matata Ponyo est-ce que on a ondimisa miete bokabwani obabengi bongo divorce le poto mozalite okati ya Martin Fayulu Matata Ponyo elongo na Muzitu non ngana za na union sacrée bango babe mi benga mi bato ya lamuka et donc ce qui se passe là-bas eza cuisine éterne na bango jusqu'à la preuve du contraire nano tozu information moko te ke bakabwani et pour moi eza cuisine éterne o eza ko intéresser nga eza courant des démocrates rénovateurs eza code lokola regroupement politique na biso eza union sacrée
Donc, la question interne liée à la Mouka par rapport au divorce entre Martin Fayulu et Muzito, les autres concernés parce que la cuisine interne na bangote. Oh, quand il m'a été attaqué, beaucoup de bango babalé, matata ponyo, elongo na Martin Fayulu m'a dit, maïba solo laki. Ezali kaka po ya bloc patriotique loka bango batal ça que le côté ali falasa ba koleka penza ko sangana ba yo opposition banson po ya maponami masa na mobuko tombe na tukumba na misato. Non, maponami ko sala manango mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi mokambi ya ekolo Congo arasiraki ba congolais nyonso na 2023 maponami ezali. Il est question que chaque parti politique, mouvement politique ba affiter ba arme na bango ba se préparer na ba élection. Ce qui concerne makambo ya bato ya opposition, nga naza na opposition te. Je ne connais pas ndenge bango bazo blengele maponami na bango. Ce qui m'intéresse c'est mon parti politique, le CDR, le courant des démocrates rénovateurs, et kambami na mwana mboka Jean-Lucien Boussa, o eza ko intéresser nga eza code coalition des démocrates, o eza ko intéresser nga eza union sacrée. Si ka boni Jean-Lucien Boussa ko le ka kopesa kanyaka to pe misolo na ba iseni eteni ya Sidou Bangi po ete baleka bongo penza kotalisa esengeli ete talisa miete Jean-Lucien Boussa akobanga po maponami mobuko to mbela tumbela misato to pe ezali ni pamba te botambo ni moko mosalema ki obengi bongo marche kuna na etelina ba imboka ba telemeli maye ba iseni ba koleka bongo kosala boko banga lisanga MLC o Jean-Lucien Boussa abimela pamba te ba bazali bongo na baponami etuluku. Ben là, c'est la question épineuse. On a vraiment temps à expliquer. Bana Kinshasa, on a expliqué la République démocratique du Congo, mais bana Sidou Bangi correctement, ce qui se passe. Ce qui se passe, c'est que Dengo Yebi, Seni Nabiso et Senga qui ba sep nyonso baya awa na Kinshasa. Baye basali concours. Bazala ki ebele, bao bazwa ki bazui. Sep na sep azongi na province nae pour a préparer pour recruter ba formateur ba kende ko former ba tumususu pour na ko lengele mapola ya 2023 ba tunyonso ba yei ba tiki ba CV na bango ba tiki ba candidature na bango concours et salami et puis concours wana ezaki corriger na Sidou Bangité c'est-à-dire na Gemenate ba tindi examen wana ba ye ko corriger yango na Kinshasa ba tindi résultat. Résultat est commis na Gemena, mutu azuite, ba ebisi eke azuite. OEP azui, ba ebisi eke azui. Sikoyo, qu'est-ce qui se passe? Bande ko MLC, loko abazo banga mo pepe, poto ezano ka mo pepe, c'est de mikolo banga to ba hi MLC ba banga. Na ko expliquer pona nini MLC bazo banga. Bazo banga pona nini bazo banga mo pepe parce que jusque là mbula ebeti na ntemu, poto benga ka ikumbaki et esiko ezo bangisa bango. Et zo bangi sabango pourquoi basali marche balobi non sep o babengi ndeko na biso ndongo oyo aza représentant ya Seni na Sidou Bangi alongwa mais biso tolobi oui toza ba avocat ya ndeko na biso ndongo te mais tolingi ko expliquer le la bayi politique depuis 2006 parti no wana ya bandeko wana MLC ezwaki ba député ebele na Sidou Bangi. Na nazalaki wana ndeko wana ndongo. Na élection ya deuxième tour, élection présidentielle, ndeko na biso Jean-Pierre Bemba a sali 104% na territoire ya Kungu. Na nazalaki sep ndeko na biso ndongo. 2011 MLC était na ba élection. Bazui ba député koleka ba parti politique nyonso o ya Sidou Bangi. Kasi yango nde ko bangisa bino tozo koma ndeko na ngai tozo koma bazui ba député ko leka ba parti nyonso ya Sidou Bangi na nazalaki sep ndeko na biso ndongo 2018 ndeko na biso Jean-Lucien Boussa pe a créé ki ya lingomba politique oto bengi courant des démocrates rénovateurs na 2018 na nazui ba député belé na Sidou Bangi eza MLC na nazalaki sep ndeko na biso ndongo bongo oliende MLC CDR ebanga Kendongo azawa na pesa bango entre guillemets bango nde bato MLC bato bawo ba kozwaka ba député ebele na mandat yon surtout ya ndeko na biso ndongo bakomi ko banga basali marche o ndongo il faut longa parce que Boussa zo manipuler mais eza fuite en avant batika ko banga ekumbaki mbula ko beta mbula ko beta e kozala somme na Sidou Bangi lelo na Sidou Bangi parti oyo eza ya makasi ko leka CDR ezati
alors bakomi ko banga baluka ndenge nini bakoki ko sala manœuvre wana po baloba ke non to longola ndeko wana comme ça baluka mutu na bango ya MLC po ba manipuler ba élection biso to lobité seni eza indépendante il faut batika ba seni ba sala musala na bango ba kende na concours bao bakozwa bazui basali musala po na biso seni ba ko sa musala kasi bino boko pesa bango misolo po ete bazala kaka ngambo ya bino ngambo ya MLC na lingi kozongela yo ndeko na ngai depuis 2006 tilelo parti ya ndeko na biso Jean-Lucien Boussa Koura des démocrates rénovateurs eza na représentant mon côté na seni ndenge toza koloba lelo MLC parti ya bandeko wana eza na représentant na bango na plénière kombo na ye ndeko Lipemba oyo peut-être alinga sa moi machination pour na créer trouble mais biso to lobby que pas question la CENI est indépendante mais on ne peut pas manipuler la CENI aujourd'hui ozo comprendre problème ya bandeko wana eza nini loko abazo banga ikumbaki ezoya bazo banga mbula makasi ezoya ekobetela bango bakopola totalement et puis bakozala totalement disparu. Problème na bango eza nini eza frustration dit à quoi dit à ba échec successif RTK ba élection à gouverneur ndeko na biso na bandeko na biso na MLC batiaki mokoloto mutu na bango akwei toke na ba élection pour ko voter lisusu président ya assemblée provinciale ya Sidou Bangi bandeko ya MLC bakwei babundi bundi balobi non ndenge za bo il faut to lukato longola gouverneur mabenze parce que ça mutu a cédé ba échoué et kokité ah to koma ki makambo ya ba élection nini ya nomination ya gouvernement na biso ya ba wajeo ndeko ya MLC na lisanga ya bato mususu basangani balobi Boussa akokoma ministre te bakoti makita bakoti ba réunion babundi basutuka pouf président de la République atali alobi naza besoin de compétence le roi Jean-Lucien Boussa muto wana il faut na gouvernement pour permettre ngai na ba to avancer to sala malamu et Jean-Lucien Boussa bimi ministre ba komi malade totalement malade tétanisé babi mais to sala mwana mobali oyo nini mo PPO ekumbaki oyo eleki makasi to uti récemment na ba élection na province ya Mongala bandeko wana MLC bazaki na candidat basutuka candidat au Jean-Lucien soutenaki na mwana mboka liaou aleki wana nde place et BBC balobi bo awa elo wa kosala ezate to banda ko créer ba problème pona ko luka ndenge nini to luka to koma na contrôle ya CENI ya Sidou Bangi pour lobby to manipuler ba élection to lekisa bato na biso to zo banga eloko te to sengi na bandeko wana ba se préparer pona ba élection muto azawa na ndeko wana ndongo yende pendant mandat na nyonso tout MLC mutasoka ba député belé. C'est le MLC qui a plus de députés depuis 2006 jusqu'à 2018. Kasi yango baimboka batali sete boko banga boko kozwa misolo kwa bopesi bayi bibo ya seni obalo baite lisanga Jean-Lucien Boussa peza ila mwa bato moke oyo bakoleka bongo kolongo mapona lelo soko okei na Sidou Bangi okotanga parti kaka moko kombo nango courant des démocrates rénovateurs CDR na bokuse na misolo boko pesa yango nde yebani ça eloko te parce que la réalité na uti komona ça succession ya ba échec ya bandeko wana ça dit na eloko pesa te population de bango moko sika baimbo ba maki onzela kwa botelembeli mambi maeba ko kosela bino lisanga bino makambo to pe bazali na sima ya lisanga MLC mascarade ya bandeko na biso ya MLC bazako banga ekumbaki il faut noter eloko moko très important et très capital na lingi bana mboka balanda ngai les stratèges celui qui faisait que MLC yokana c'était Jean-Lucien Boussa. C'était le secrétaire national en charge de la stratégie et politique na MLC. Mais là, elle a longoy na mayele na ye, na ba stratégie na nyonso. Akomi ko sala ngoi pa nemoko. Ba bosana ki gazaki mukonzi ya stratégie pour partir kende liboso. Kasi ye moko ayebaki déjà. Ayebaki nini wezali okati ya lisanga MLC yango ça. Nde yango wana era kei na mayele balobi mutu oyo na mayele na stratégie nyonso akei nango lokola moto ekomi makasi. Ah, toko kende ka ko kpeya makambo gouverneur to kpeyo président assemblée nationale to kpeyo to lobaka ma ministre te to kpeyo to lobaki ono na Mongala akozwa te to kpeyo awa to sala nini to créer stratégie ya lokuta
pour na kotia moi flou koluka bazwa mutu moko ya MLC batia yo wana tolobi non. La CENI est indépendante, non à la manipulation. Et puis bah aussi que non ezalaki nini marche union sacrée. Union sacrée. Biso tona union sacrée. Biso tona union sacrée. Bazui drapeau à MLC ba otambo nango. Bazui quelques drapeaux ya ba parti mususu ba tie pona benga ibande ko musu wana. Non, en tout cas maître biso drapeau na biso na ba ibe ngo boyiba. Bazui drapeau na biso nde batamboli nango. Vous comprenez? Donc marche wana eza MLC na moi batunaye bazui ba drapeau à bato ba tie. L'union sacrée biso surtout oza déterminé pour que ne ba élection, tous on a besoin bato ba ya ko perturber de façon perturbateur. La CENI travaille nuit et jour sans relâche pour que le 23 en 2023 tous en élection, regarde ce genre de personnes qui se disent de l'union sacrée qui viennent venir perturber le processus. Alors que c'était un concours. Basali concours muto azui o azui. Yango na lobaki MLC za vidé na bato mayele. Batini bato ba ngendo sa test bazuité. Bon baza mayele basali bazui. Problème na c'est ça. C'est quoi le problème du ministre Jean-Lucien Boussa si vous avez envoyé des personnes qui n'ont pas été à la hauteur pour réussir dans un test? C'est quoi le problème? Bancha mayele lokwa batiki lisanga MLC. Okoli ki a été au maponami mo lisanga CD ande ko lekabongo ko longa penza na ba ponami baike. Mais na démontrer aussi koyo réussite na biso. To kei maponami ya gouverneur tozui. Maponami ya sa président assemblée provinciale tozui. Ba meki ko perturber ba longo la gouverneur na biso esimbité atikali. Bo busa ko comme ministre était a commis. Makashi ya suka o to kutu ko beta isa ya suka te mais tozo continuer na province na biso ya Mongala. On de quoi bimona za ndeko Jean-Lucien Boussa a soutenir. To sengi na bango ba revoir stratégie ba kende ko recruter parce que tozo estimer que batu surtout o bande ko sala mo makasi ya MLC basi bakenda na boyi ko tanga bango ate bande ko na biso ba délice sanga bakenda. Ozo comprendre? Ba lobi ba mitu mususu peza ali wana oyo lisanga CD ko le kapé ko tele matil boso na bango. Lokola nani parce que talate ozo mona ko sala misala mais résultat ezanini. Pona kolakisa que mukolo stratégie o asimbaki nzungu akei na oya yenyo somayele nde bakomi on débandade. Sikabino bo simbaki nzungu ya MLC ko banga o bozali na yango po mapona mezalini. Biso to ko banga te bango nde ba ko banga parce que bakiti na nzela yo yebisanga province nini yo moni parce que ba sept o nyonso bazana ba province nyonso bango ka wana bazalaka depuis 2006 tangelanga province moko o balobi no biso to lingi sepeote bato wana nde baza ko banga biso to wana problème te. Est-ce que ndeko oyo lokola biso to uti ko lekisa ndeko na biso na Mongala est-ce que zaka ndeko ndongo mutatiki sudu banga ke na Mongala po lekisa mutabusa abenga ki ba nzela singa mandela lobi wana baza batabusa ça veut dire que tokotindela no misolo na bino ko busa mesana bango nde baza en débandade basa fité ba préparer ba élection to kende na ba élection biso so entre guillemets to za na union sacrée parce que tozo comprendre te muta za na union sacrée a komi ko bundisa union sacrée alors que biso ba union sacrée tozo travailler d'arrache-pied pour que lobby to comme na élection on est surpris que bato balu baza na union sacrée basimbi ba banderole il y a 3-4 personnes balo bao to lingi ndeko wana ndongo te alors que ce ndongo là a été là depuis 2006 jusqu'à aujourd'hui alors que c'est le MLC Moutouazali na représentant na plénière alors que MLC atikala ko za toujours na ba représentant batikaye parce que c'est partout c'est ba sepe bazana ba province nyonso bango wana kaka bazana banda 2006 tilelo pona ni kana sidu bangilelo balamuki bakomi ko banga ekumbaki mupepe ya busa ezoya balobi no yete parce que busa ko sala busa na rien est-ce qu'il a le temps pour ça? Il a le temps pour ça. Il n'a pas le temps pour ça. Manaka biso zali mbongo moko ya bakambi to pe kalaka lisanga sia de mboka Jean-Lucien Boussa lolenge kani lisanga ebino eko bika sika moye. Non, na lingi awa kopesa bana ya RDC mbote bana CDR nyonso mbote kopesa pe mokambi nango le ministre Jean-Lucien Boussa Tongba mbote na président Aïe Nabiso Alexis Mondongue na ba cadre nyonso ya courant des démocrates rénovateurs na lingi kopesa bango mbote puis koyebisa bango ke bayeba ke kala mingi te mapona mezali cadre nyonso militant nyonso place nyonso azali a se mobiliser pour que lobby lokola to zui déjà élan ya ko gagner mingi bandeko wana to ko gagner na niveau nyonso to ko gagner na niveau nyonso to ko zo ba député provinciaux ebele to ko zo ba député nationaux ebele ba sénateur
pourquoi pas tout récupérer les institutions, notamment par exemple l'Assemblée nationale et le Sénat, pour tout travail. Et donc, objectif, Nabiso Yangwana, Nabana Sidou Bangui, Nali Kopé, c'est un message clair que MLC est manipulé la population T. Ndeko Nabiso Ndongo, Azalaki Wana depuis 2006, et puis MLC Moutebandé Kozoa, toujours député Belé, tout ça surpris que Lelo va contester pour des raisons parce que bamoni que perte de vitesse na terrain ezali lelo CDR ils ont ascendance likolo ba parti nyonso na Sidou Bangui et puis moi na mboka Jean Lucien Mboussa assi a démontré que azawa na pona développement bomoni misala azo sala parti wana MLC soko tuni ata kikoso hein kikoso elingi koloba toilette ata moi eloko moko na Sidou Bangui asala te ata moi hôpital moko ya muke ezate mais moi na mboka Jean Lucien Mboussa lelo azo tonga stade na Gemena stade na Boudjala ba hôpitaux ko sala oyebi eza ibele ba école azo sala et donc ba mai azo tie la population azo donc ça ezali lokola tata na bino po eselisanga MLC nde boti bino ata ko bozala makambo mai makoki bongo kolekela bino kasi papa sikoyo soka yebi ko to sate ke mwana si akoli il faut ko bimisa ye na poisson ko lakisa pe ke non mwana si akoli kasi moko tosi mokeza la kapamba te ona zali tata yango wana omoni ke biso toza ko sala nde musala sur le terrain bango nde bakomi na perte de vitesse nde bakomi ko landaka biso na sima baluka ba se rattraper mais nous ne sommes pas là to kozala discréter to ko continuer na musala tozo sala vision ya parti na biso pour lobby za la matérialiser pour na koluka ko pesa bien-être na population congolaise moi mboka lilobano ya suka po eto to suksi manaka na biso. Merci mingi topesi lisusu merci na chaîne na bino ndenge boyambi biso tozo espérer que zamba la sukate tozo espérer que ba konzi ya seni ba ko céder na ba manipulation ya pamba wana te parce que les personnes qui sont à la CENI c'est des personnes compétentes qui se respectent basi basali musala na bango bazali suna tente ya kozongela ka biloko basi basali bazongela ngo 2-3 fois et donc merci na ndenge ba yebi ke musala le kaki bien et que soit disant ndenge toyoki ba député moko boy balingi basala so yimemo bakende kotika kuna eza na tina moko te bana Sidou Bango ba se prononcer au moment opportun. Merci beaucoup. Natunjo botondi mwa mboka jeudi bolanga ndo za bongo moko ya bakambi to pe kala ka mokonja lisanga CDA ya Thomas Jean Lucien Mboussa Thomas ya kolandela ka mambi matali mombongo ya kati ekolo ya biso awa ya sengo penza kozana bino na tando na biso ya 50 bete ya mbala sima to koleka bongo lisusu ko bengisa yo pa bosilisi mambi matali lokasa mo epamba te politique moko koleka penza ko bota mamoko na mokolo nde ekozana penza esengo pona biso baimboka baibanso boseki bongo kolanda manaka na biso to timola awande penza to sukisi maye to seleki bongo kolengela pa bino boye bate to sola ki bongo mambi matali politique ekolo Congo lolenge kani eko tambola na lekweto zali na yango ngana bino to kokutana bongo mikolo mizali bongo koya.